zala connecté. Kangama na message oyo. O approprié yango et commandé ya yo. Que ça soit mode de vie bapesa yo. Que ça soit identité bapesa yo. Comme ma transformation na vie na yo. Tu seras rétabli si tu reviens au Tout-Puissant. Si tu t'éloignes de l'iniquité de ta tante, Job azalaki rétabli. O nyonso ya perdaki. O nyonso ekufaki. Nzambe ayaki ko rétablir. 1. Tango asatachaki na Nzambe. 2. Tango arecevaki b'instruction ya Nzambe pa asaleli yango. B'instruction ya Nzambe asalaki ememi na kati ya repentance. Nzambe ayaki ko rétablir. Nana loba nini? Osambela o pas problème koyela yo. Mais lolenge ya kolokela solution na likambo na yo. Nde tiaka bokese na entre bapagano na bana na Nzambe. Mingi mutu soka zana problème a se plaignaka. A se lamentaka. Akomaka na ba regret, atiaka ba souci. Or biloko nyonso wana na tangi ezali arme les plus efficaces diable a utilisé. Mais l'arme le plus puissant pour na neutraliser biloko nyonso na po Nzambe rétablir yo. Attachement. Attachement que kozwa instruction Nzambe et ko s'éloigner na mabe. Ba tebele bazia ko sambela aza attaché na mabe. A s'éloigner na mabe te. N'habite mabe na mutu zola na ngezani. N'habite s'attacher na eloko ni. Ante to zolo kanzamba salela yo. On ne peut pas servir de maître là. Si Job a été rétabli, yo pensa mazana makoki ya ko rétablir yo. Tant que na mukana na matie, to moni pe mwasi oyo. A perdaki tout, valeur a perdaki nyonso a perdaki, mais tango ye ko s'attacher na liloba na Nzambe, bime dans le Seigneur, Nzambe ayaki ko rétablir ye. Santé na ye zongaki. Libale kwa ki pe ko zonga, akoye pe ko bota, réputation ne pe zongaki, makambo ibele malamu pe zongaki. Soki Nzambe asaleli bato ya Biblia, aza pe capable ya kosalela. À condition okota na kati ya principe, okota na kati ya processus ya message oyo. Nzambe a kosalela yo. Demain dans le Seigneur, vous allez toujours continuer na kati na message na biso. Wana tozoke na mukanda na Matthieu. Toujours Matthieu 15, chapitre 21. Matthieu 15, chapitre 21. Bazole bela biso lisolo ya femme cananéenne. Mission Jésus nasi ya moi. Ezaki mission ya koboma te. Ezaki mission ya kobebisa te. Ezaki na mission ya kokangola. Kokangola nani mutu akangami. Femme cananéenne akangamaki. Oye kangaki ezaki mwana na azaki malade. Ayokaki sango na Yesu. Esengelaki approcher pour toucher Jésus. Miracle salma na kati na vie na ye. Peut-être pour zolanda biso. Zolanda mission oyo. Okozala okangami. Okokanga na kindumba, okokanga na muidi, okokanga na milangwa, okokanga na baranki, okokanga na kati na masumu, okokanga na kati ya comportement to caractère moko. Tokanga na kati ya stérilité, na célibat, na pauvreté, na échec, na ba makambo ebele kanga kamutu kwelongola mutu kimia. Nazotanga ya mutu kota na muzindo. Matthieu 15, 21. Totangi na kombo na Yesu. Jésus étant parti de là, se retira dans les territoires de Sidon et de Tyr et de Sidon. Et voici une femme cananéenne qui venait de ces contrées et lui cria: aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par les démons. Voilà. Maman Oya yaki na problème pas Jésus. Autaki Kana. Vie ya bakananéen. Ezaki vie moko différent na ba principe ya Yesu. Vie ya bakananéen. Ezaki vie moko différent
na ba directive orientation à Jésus. Peut-être les bota yo uté ça kanana bino. Peut-être quartier na bino ça kanana bino. Peut-être lupango na bino ça kanana bino. Bozana mode de vie, bozana comportement justement moko. Oui, zana makoki ko fongola porte pour molu mabe kota etumisaka vie na yo, to tumisaka vie abana na yo. Ma travers cette émission, on zamba salela ki ba mususu. Zambi on n'a pas ko salela. Bible dit cette femme est venue à Jésus, abandi koganga. Abandi koganga. Jésus-Christ fils de David. Yo kangai mawa. Mawozo kangai ya nini? Mwana na ngai azotumisama na milimo mabe. Wane zaki kri ya mamoyo. Na ebite kri no ezalini. Mwana na azotumisama na nini? Mobana na azotumisama na nini? Mwasi na azotumisama na nini? To yo moko azotumisama na milimo nini? Mama o amonaki mwana azotumisama na milimo mabe. Mayeba ki ko identifier molimo wana te. Maye na kata ignorance on n'est pas Jésus-Christ. Il est ici, soyez soit qui pas qui était. Moi, je suis qui persévérant. Ma disciple à Jésus a dit si Yesu bengana moi je suis. Azaki toujours persévérant. Yesu moka lobi na yepo na biki saba pate ya Israël babunga. C'est-à-dire moi je suis qui patete, mais azaki toujours persévérant. Et suka Yesu a dit ici. Biloko ya bana ba pesa ba boite. Voilà. C'est-à-dire cette femme azaki mboa. Ezaki comportement ya bato akana. Bakokaki ko se comporter lokola bana na Zambete. Bakokaki ko tamula kati la obanga Zambete. Na eta oyo, soko inango liboso na Yesu. Okozwa solution ta mokolo moko. Mais tango Yesu edisi mwasi oyo, ke biloko bana bapesa bambwate, mwasi asilikaki te. Posa ne ezalaki lolenga ye, eza lolenga kozongela te. Soka yaki mbwa, azonga nde moto. Soka yaki malade, azonga nde nzoto kolongono. Soka yaki mokufi, azonga nde na bomo oyo. Yo moto zolande mission oyo. Lolengo zolande lango, suka nango kozonga nde moyo te. Esengeli changement yo kota kati na bomo na yo. Mais zala branché, zala connecté. Kangama na message oyo. O approprié yango e commandé ya yo. Message oyo to parole zobima oyo. Et comme ma transformation na vie na yo. Que ça soit identité ba pesa yo. Que ça soit mode de vie ba pesa yo. Tango ba pesa kyo, oyebaki te ke kokola na sokola na ko vivre vie oyo. Oyebaki te ke musana zo sana bonyokwa maboyo. Mais osutuki. Mais Yesu azana makoki ya kokangola yo à travers cette émission. Moi je suis aillé. Ma complication est la kebele. Mais persévérance attachement na ye. Suka alobi biloko ya bana atabalie na mesa. Soke koi na se bambo ape baliaka. Jésus-Christ a vu l'attachement de cette femme en sa parole. Et la finalité c'était quoi? Yesu a dit kondima na yo ebikisi. To pesi d'exemple misatu. Il y a Job. Il y a moi ça zakotanga makila. Mais il y a femme cananéenne. Nulle part na moni moto azalaki dessus. Que ça soit degré ba problème na bango. Que ça soit degré ba ma yabitumba na bango. Jésus-Christ a pesa ki bango solution. Mukanda na Hébreu lobi, Jésus-Christ est le même. Hier, aujourd'hui et éternellement. Ceux qui le bien salia ki ba mususu. Lelo pas capable de kosalela. Ceux qui le bien kangola ki ba mususu. Lelo pas capable de kokangola. Ceux qui le bien sékwisa ki ba mususu. Lelo pas capable de kosekwisa. Batu wana ya sekwisa ba leto ne loko mokote. Bazale ki pe bato lokola yo. Babota mi pe na ba famille abondoke lokola yo. Mais bango ba s'attachaki. Batika ki biloko mabe. Ba s'attachaki na Yesu. Yesu akangola ki bango. Soki potiki biloko nyonso mabe. Otiki ba caractère na yo, otiki ba comportement na yo, obimi na ba mirimi na ba inquiétude na ba découragement. O s'attacher na message pour nimeli yango. Bimi dans le Seigneur, ndenge soit na bango échanger, il soit no peut changer. Muto zolo bana bino na à travers l'émission oyo, et pas ça qui moko na bato aperdaki. Aperdaki valeur. Akoma ki inutile. Muto ko tia regard na miso na zalité. Comportement to vie non sonné mais makinga na kati ya soni, na kati ya kolela, na kati ya pasi, na kati ya minyoko. Mais un jour, na s'attacher na Jésus. Un jour, na s'attacher na maloba na ye. C'est même Dieu qui a pensé que bango valeur. C'est même Dieu qui a sali que na apparaître n'étant oyo zolanda.
c'est même Dieu wa sali ke yo mona message oyo yo yoka message oyo soki ekangolaka bato ya Biblia lelo mpe ekangolaki ngai eza mpe na makoki mpe ya kokangola moto kolandanga na biso me koya epa na Yesu na biloko ya ndako na yo te koya epa na Yesu na biloko ya libota na yo te esengeli yo okabwana na biloko ya mabe po passage ya Job wana elobeli biso soko s'éloigner soko longoli biloko ya mabe na vie na yo nzamba kosalela yo nazongeli pour une bonne compréhension il y a verset 23 il y a Job 22 a Bible lobi tu seras rétabli paragraphe 1 lobi si tu t'éloignes de l'iniquité voilà de ta tente bato ebele bafandeli masumu bafandeli mabe mais ekoempêche yo mona loboko na Nzambe te ekoempêche mona gloire ya Nzambe te esengi oseéloigner na lokuta oseéloigner na criminalité oseéloigner na escroquerie oseéloigner na impudicité na ivrognerie oseéloigner na vengeance ozalaka nango oseéloigner na escroquerie oseéloigner na masumu na mon frère ma soeur oye liboso na Nzambe nkolo wana kopambola yo awa tokotanga te na koloba kaka likambo ya aveugle Bartimée ye pa apedaki miso aza komona te lokola azomona te akoapresie couleur ndenge nini akoapresie motu ndenge nini akotanga eloba na Nzambe ndenge nini quand nous parlons d'aveuglement toa na aveuglement physique toa na aveuglement spirituel eza na bato bele bana miso ya bomoto boye amonaka neme aza na makoki akotanga Biblia te amonaka neme aza na makoki akotala makambo ya malamu te atalaka makambo ya mabe peut-être kozala yo oza aveugle mais mukolo moko Bartimée ayoki ke Yesu azoleka peut-être mukolo na yo ezali à travers l'émission mukolo nondi yango message ya Jésus yango ezoleka ntango Bartimée ayoki agangaki fils de David mais koganga gangi bato to baplodisaki ete libebisi biso bato batelemeli peut-être yo oluka koluka Yesu oluka koyembela Yesu oluka kosalela Yesu oluka kotika mabe osala malamu mais bato bapekisaka yo esiko ozala persévérant okangama na Nzambe yo yokelaka nde bato me Bible eyebisi biso Bartimée ntango bato bapekisi agangaki so koleka tika yo ganga koleka tika yo telema koleka tika yo persévérer koleka tika yo tambola koleka olanda bato te yolanda mate ya Nzambe Bible lobi ntango Bartimée agangi koleka Yesu ayokaki tika koganga no na nzela prière na nzela kosalela Nzambe na nzela koluka Nzambe Yesu nda mona yo Yesu nda yoka yo ata bato bayoki yo bakosala eloko te bakoechange eloko moko na vie na yo te bato ebele baganga bato bayoka bato ebele balela bato bayoka bato ebele basala makambo bato bamona me babetela bango maboko te batikalaka na situation moko me ntango Bartimée agangaki Bartimée agangi Yesu ayoki Yesu apesi mitinda lobi boyebisa yaya kaka bato oyo bapekisaki ekoganga te bakomaki bafana lelo bato nyonso bazoseka yo bazotongo bazofinga baolobela makambo ya mabe ntango Yesu akosalela yo ntango yo kozala attaché na message oyo ntango Yesu akosalela yo bato wana langage na bango ekochange ntango bayebisi Bartimée telema kende Yesu azobenga yo azalaki na kazaka moko alataki makendeki nango te ye moko amitalaki alobi elambo eza sali te ebongi na posa na pembe na Yesu te alongolaki kazaka wana yo ozoposana na Yesu na masumu na yo ozoposana na Yesu na lokuta na yo na kindoki na yo na bondumba na yo na misalano ya mabe na moyibi na yo na criminalité na yo okotiala kozwa victoire ata mokolo moko te ma travers cette émission ya kosattacher pour vivre vie des exploits esengeli okabona na misalama esengeli olongo na maloba ya mabe olongo na badécouragement okangama na Nzambe Nzambe asala bato na Biblia Nzambe asalela biso personnellement naza na kudima pa kosali longo na kati ya découragement longo na kati ya faiblesse longo na kati ya badegu nayebi kokomi na degu bana kosambela su te bana kosala su boye te
na ye ko encourager ko se décourager te joie courage tia kondimena na maloba na Nzambe soka maloba bato na mokili ekosa yo baprofesia bato na mokili ekosa yo mais prophétie biblique eza liloba ya Nzambe kombo nango Yesu oyo babengi la fin de la loi akomettre fin na loi établir famille na bino akomettre fin na situation ya vie na yo akomettre fin na bitumba na yo ndenge ametaki fin na vie ya Job na pasi ya Job ndenge ametaki fin na vie ya mwasi aza kotanga makila ndenge ametaki fin na vie ya Bartimée aveugle miso emonaki ndenge Nzambe arétablisaki bango naza na kondima mpe Nzambe wana korétablir na bato wana oza na droit oza mwana na Nzambe oza mosali ya Nzambe il faut vivre gloire ya Nzambe il faut vivre merveille ya Nzambe il faut vivre bolamu na Nzambe ozala mpe témoin ya makambo na Nzambe. Voilà bien aimé oyo Nzambe atiaki na monoko mosali na ye po ete adresse yango epai na yo moto kolanda to yo moto ozolanda Nzambe asalaki bango aza mpe na makoki ya kosalela ye tokomi kokende na suka ya émission na biso me tokokabwana bongo te nayebi ke motema na eza kobukana tokosunga bino na lusambo tokosunga bino na priere epai ozali soki ozali na makambo ezotumisa makanisi na yo tia maboko na lelo soki oza na makambo ezotumisa motema na yo tia loboko na motema na yo soki ozali na makambo ezotumisa eteni moko ya nzoto simba esika yo ozobonda azobondela mpona Nzambe na bimokobomo Nzambe na bikamu Nzambe na nguya ozali mpo kotela libela Nzambe uta likolo sepesi ya mabele moko ta kokana na yo moko ta sala lokola yo moko ta loba lokola yo olobi na maloba na yo otindaka liloba no po ekondane moto te kasi po elibere moto tala bana no ebele na Amerika na Europe na Afrika na Asia na Oceanie baza kondane baza bloqué mais yo tie maloba no kati na monoko na nga humble serviteur na yo tika na nzela losambo yo liloba na yo ekende koguérir ekende kodélivrer ekende kolibérer ekende korétablir bayi nyonso bazali attaché par la foi na nzela émission oyo bazala mwasi mobali mokolo to mwana moke mozwi to mobola mongamba to mokonzi oyo aza na kati ya bitumba à travers émission oyo attachement na ye Nzambe esika azali azala libéré que ça soit origine à outre que ça soit famille à outre que ça soit maloba baprononsa likolo ya vie na ye liloba no eleki maloba na bango bokonzi no eleki bokonzi na bango nguya na bango eleki nguya na yo Nzambe nazwi bokonzi likolo ya pouvoir likolo ya puissance likolo ya bahomme bafemme babebe fort likolo ya puissance ya ténèbres likolo ya influence maléfique oyo ekangi bana na Nzambe ebele na kati ya maladi na kati ya kufa na kati ya bobola na kati ya échec ekomise bango baesclave na nzela ya mission oyo na ye kolibere bango na kombo na Yesu Kristo na ye kolibere bango na kombo na Yesu Kristo Nzambe na bomo oyo oyebisaki Ezekiel prophétiser selon ordre ni kwa oyo ezwa bomo oyo nazo prophétiser likolo ya masi likolo ya mon frère likolo ya papa likolo ya mama que ça soit problème etungisa bomo na ye na nzela ya prière oyo esika kufa ezalaki bomo ekota esika maladi ezalaki lobiko ekota esika kokangama ezalaki afongwama esika mabe ezalaki bolamu ekota que ça soit elobama Nzambe mokanda na Genèse 50-20 bapreparaki mabe mpo na Joseph yo bongolaki mabe ekomaki malamu tika mabe nyonso bapreparaki mpo na moto azolanda ngai na nzela ya priere oyo ebongwana ekoma nde malamu akota na kati orientation ya bato bakotémoigne monele na yo Nzambe na bomo oyo oyebisaki Abraham oyo akopambola yo ngai nakopambola ye oyo akobundisa yo ngai Nzambe nakobundisa ye tika moto aza connecté par la foi na message oyo Nzambe oyo akoya mpona kotelemela ye
Nzambe telema telemelaï. Seigneur Lobi, tout ce que vous demanderez en priant pour que vous l'avez reçu. Nazo croire. Auto Seigneur Nanzela Kondima. Tika bana no ba recevoir. Pour Lobi, dis-leur, je suis vivant, dit l'Éternel. Je vous ferai ainsi que vous avez parlé à mes oreilles. Ngana ndimi. O nyonso ngana lobi Nanzela losambo ekoti na matoi na yo. Pona peuple na yo. Pona basali na yo. Pona bana na yo. Nzambe na ndimi ke yo sali. Pe bakotatola. Ke yo sali nzambe. Na couvrir bango na bakila. Oli mosanto no nzambe la tabango. Kimia na yo. O mokile pekisaki bango. Nzambe pesa mela bango. Rétablir bano no kati na ba droit. Rétablir bano kati na guérison. Rétablir bano kati na mabala. Rétablir bano kati na mabota. Kati na misala. Kati na bozu. Kati na bambongo. Rétablir bango kati na connaissance ya parole. Rétablir bango nzambe. Afin qu'un kolo batato la monene. Pambola ma peto sali nzambe. Lelo lobi libela na libela. Na kombo na Yesu. Yonde kolo. Pemo bitsi na biso. Amen. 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 Oh bana na nzambe. Tokomi na suka. Mais tokomi kotika bino bongo te. Faut topesa bino ba référence. Tozali toujours na chaîne na biso ya C 64 TV officiel. Émission Vie des Espoirs. Nandimi ke bokoti déjà na kati ya Vie des Espoirs. Ezali église terre de production de miracles. Cité des Espoirs. Tozali na balabala Bakuke numéro 12. Na quartier télévision. Commune à Massina. Ville de province de Kinshasa. RD Congo. Où il faut na kati ya centre Afrique. Nzamba lola pambola bino. Na pamboli nzambe. Pona basali na yenyo so bazo soutenir musala oyo. Papa Apocalypse. Papa Michel. Papa Léon. Maman Sidonie. Maman Denise. Papa Cass. Pasteur Didier Bassele. Pasteur Denis Museka. Papa Daniel. Basali Nzambe. Maman Patience. Maman Sephora. Bana nyonso oyo Nzambe bazali ko soutenir musala na musika to na pembeni na ba prière na ba conseil na ba idée pe ba muso bazali ba héros dans l'ombre balinga kotanga ba kombote Nzamba lola pambola bino vraiment bo s'abonner massivement na chaîne oyo bo sala ba partage na bande ko mususu oyo yebi ozala kana souci na ye oyebi ba passe pe bitumba na ye. Partagez les messages oyo. Tant à s'abonner, à cause la connecter, Penzamba terre la production miracle peut citer des espoirs, à faire vivre yo, à faire vivre des espoirs. Nzamba lola pambola bino, to komi na suka, to kutani mbala sima na bolingo ya kolo Yesu Kristo.